Merci nde toyebisa bino ya sika ezoya ezoya se koya. Bosabone bosabone na Pedro Production Grace TV. Okomona ba théâtre, ba humour, ba émission, biloko ya ndenge na ndenge. Eh, mama, eh, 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 papa Koba, eh, mwana mama Maria. Oh! Eh! Toleka! Tokota! Approchez! Kota! Boya! Boya ebele! Venez nombreux! Tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani? Yo nani? Ozanga kolanda Pedro Production Grace TV. Nzela molai, bemission nyonso eza na kati, eza kaka bateatre te. Bokoto makambo eza ebele, bokomona oyo bakotanda yango wana. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi. Balobi abonnez-vous massivement. Massivement to to s'abonner neti nga na s'abonna. Yo pe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner. Eza ngo pasi te mpona ko s'abonner. Omoni ka nde écran kaka nde otika mosapi no oyo doti kaka yaka doti kaka wana omonaka ebimeli yo. Babi to s'abonner. Pedro production Grace TV babi kuna bomona bagage ya kitoko bomona bemission bomona nyonso bino boluka omona baacteur baactrice oyo bolukaka oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango biso nyonso tomonana kaka kuna babi awa i tosabone antimtalioko biso nyonso tosabone. Luya, luya, aluya kutala luya, eluya, luya, aluya kumona luya. Bandeko, Mbatasala alobi boya, boya kotala, boya komona. Tokomona nini? Epe tokotala nini? Tokomona yango wapi? Na Pedro Production Grace TV. Pedro Production Grace TV. Kuna biloko nyoto ezali. Théâtre, bagag, bemission politique, bemission politique, bemission footballeur, bemission balador, nyonso tout okokuta na kati ya Grace Production TV. Ndeti nga mbatasi ala sina sabona kala epe nga moko sia kakawa. Omoni ndenge nakoseka bino mpo nazali na nzela ya mino, yango nasekaka bino. Yango nakotuna tata no azali na nzela ya mino, mama no azali na nzela ya mino, yo moko ozalaka na nzela ya mino. Naseki bino lisusu. Makambo yango yango oyo eh? Makambo yango yango oyo esebani oyo bokulaka njoli mongo leki aye makako mokolo papa bango ashe kobanda noko azanga mbongo. Bandeko ba bolingo, bana mpoto, mpoto eza monene, nakodefinir yango te. Mpoto mpenza ezali monene, mais esika oyo ye moko azalaka, papa Pedro Kangila na mama Tete, esika nde mingi nakolinga na s'adresse na bango, bamona bokulaka nzoli mongo hein? Eloko nakobisa bino bandeko, ezali makambo luti kokutana nango lelo na ntongo ya lelo na Kinshasa. Boyebi kaka Kinshasa na biso ekoma mboka moko boyokaka na basango bozali na bamikili ya poto kuna, transport ekoma pasi, ekoma mpo mata na transport obima pasi. Soki bobimaki bozonga ndako transport pasi, a défaut bato bakoma kotambola mpe makolo. Natelemi na rond point Victoire, ah, Nzambe ya bolingo, Nzambe ya mawa, nakotila transport ntango nakotila transport boye, transport mpe eyaka te eyei Nayebi namata na transport boye nayoki loboko moko na kati ya poche na ngai. Bandeko ba bolingo bana Paris, France, Belgique, Bruxelles, Suède. Ntango nasimbi kaka na poche, nakangi loboko ya moyibi. Arrêtez! Hein? Mama Tete Ngolu, motema papa Pedro Kangila. Nayoki poche na ngai kilo. Le nasimbi kaka na poche, nzoka nakangi petit moko boye, nzoka ba petit wana maybe ya victoire. Na bi petit, eloko nini koluka na poche na ngai? Yoka petit wana très intelligent, très courageux. Oh kulutu limbisa ngi nakoluka nde echange ya 500 500. Ah petit echange ya 500 500 okoluka nde na poche na ngi. Naseki mpo naza na nzela ya mino. Yo oza na nzela ya mino te? Oza na nzela ya mino te ngi nazwi nango yango oyo. Tata moko mokolo boye na nzela ya mino. Yo kobangisa bino te. Boma kotonga bana basi lelo oyo. Oh basi bakoya minene na Congo, basi te nakoteli bana basi. Basi bamelaka bakisi te. Monene ya mwasi ya Congo euti wapi? Toyebaka kala bamama na biso soki bakolamba babanda komeka biloko na lutu, atie kaka lutu, atie supu ameki. Me tala lelo oyo Congo ekoma kilelo, bakobenga yango kilelo. Mwasi akolamba biloko, tala emekeli eh? Azwi soki ezalaki mosuni lokola soso, azwi nano lipapu, azwi na sani, atiei junior eh, junior yaka sombilenge gbanga 300 gbanga 300 mama abandi yango ta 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 esili ntango alambi alambi biloko eberi akabori akabori atiki yaye na nzungu biloko na nzungu fufu na nzungu mama alei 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 esili yoka makambo monene ya mwasi sekela monene ya mwasi ya kongo ntango akomaka ba 20 heures papa ayei autaki mosala mpo alia atie papa biloko ntango papa akosuka maboko yoka mama mwasi ya kongo oh chéri je t'aime beaucoup napesa yo kaka petit eh, mpo soki yo moko kosisa te mama sikosi maboko abandi kolia koyebisanga mwasi akoya monene te sekele monene mwasi yango wana eh? sekele monene yango wana nakei sika nakei nde tala bokeseni ya bana babola na bana bato ya mbongo ah, makambo oyo hmm, mama tete mama tete ngolu oyo bokulaka nzoli mongo papa ya bango otali mpenza boye okende ndako ya moto ya mbongo mwana moto ya mbongo akosepela akosala je na ye équipe sera dans le groupe a équipe sera dans le groupe b frère jacques frère jacques dormez-vous dormez-vous wana mwana moto ya mbongo masilifi bamuma mama papa njoli hein? ote pene mwana mwana akosolola na gentil nyonso akoseka na, na français Frère Jacques, frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Mwana akosaka na petit nyonso. Mais kende na ndako ya mobola ya babola. Yoka ndenge mwana akosakana. Yoka mwana. Ndeke asumbi nie. Akoseli ba petit. Oh ba petit. Wana oza mabe. Mwana motambonga mi papa na akobima. Abi papa, quand tu vas revenir, tu vas m'amener les shawarma et la banane. et les popcorn mais yoka mwana mobola mama koma mama mama obongo elanga grata na nani ya mpuru bokesheni yango wana mama tete ngolu motema papa pedro kangila bakopola bakondima teke bakopola tokolelisa bango ti bakotya ai soki batie ai te bakotya na mama e eh, mama nakufi nakokende te kosekesekisaka eh. nakoseka mpo naza na nzela ya mino yo oza na nzela ya mino te oza na nzela ya mino te tala lelo oyo papa moko abimaki aye na ndako akuti mwana na ye akolenga akuti mbala moko oh, mon fils mon fils qu'est-ce qu'il y a yoka mwana wana na français kitoko papa je ne sens pas bien je ne sens pas bien mbala moko ateli na mopanzi abengi ndeko na mobali touche ekiri Allez, viens. Démarre la voiture. Amen. Ta sœur, Falano Moi, à l'hôpital. Mbala moko be touché nkili, abimi, azui voiture, a démarré, amemi ndeko Falano Moi na na l'hôpital. Mais na kei na commune moko boye. Na kotanga kombo te moko boyebi. Kaka meme likambo ti kosalama kuna, mwana akolela, mwana akolela, papa akoti, akuti mwana ne akolela. Tala tuneli ya papa. Ah, Nzambe. Tala tuneli ya papa. Mama akuti mwana kolenga kota moko. Yo. Nini yango boye? Yoka mwana wana. Papa, nakoyoka libumu pasi. Ebembe na yo nyama, bapekisa kolia bamanga mobeso yo kaka. Soki okufa kufa na yo kutu. Makambo yango yango oyo. Sikoyo tolingi kobanda sikoyo makambo ebandi. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement naza mokolo na chaîne na biso oyo kobeta ba chaîne nyonso na poto Paris, France, Belgique, Suède, Italie, hein? Grande-Bretagne, Allemagne. Pedro Production Grace TV ya papa Pedro Kangira mobali moko mwasi moko mobali ya mama tete ngolu mama bana ebele loboko pete posi zoba mama tete papa Pedro nabosani te na Kinshasa awa Katiezi moko la reine Shakira akobeta bango nyonso abanda kobeta kobeta ti lelo akobeta la reine Shakira la Catalea femme du vengeance mwasi ya kanda mwasi makiki misato. Botika ye te, bosimba ye, bosimba ye mpenza mwana mwasi wana, mwasi mobali akima etumba te, abanga etumba te. Nabosani te equipe technique na biso na Kinshasa, papa na biso Poisson, boyebi kaka ndenge ezalaka, Poisson la mer, Poisson la mer. Mama Sim Blanche, mwasi kitoko, suka na mwasi na ye moko mama Levitique ya lelo lelo bango nde mpenza bakokangi Kinshasa. Donc otali kote mama Sime, mama Levitique, papa Poisson, mama Leticia, donc bokolaka nzoi mongo eyo ayei Sikoyo makambo ebani o, sikoyo makambo ebani o, sikoyo makambo ebani o, sikoyo makambo ebani o. Pedro Kangila, vanda na yo, umela seko na seko. Mama Tete Ngolu, vanda na yo, vanda na yo, umela seko. Umela seko na seko. Je vous aime, je vous aime. Mama Tete, kangela kaka ba broche. Ba broche kaka. Na sima ba broche, papa Pedro yo moko oyebi. Ba broche, ba broche. Merci, merci, nde toyebisa bino ya sika ezoya, ezoya se koya. Bosabone, bosabone na Pedro production Grace TV okomona ba théâtre ba humour ba émission biloko ya ndenge na ndenge eh, mama eh, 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 papa koba eh, mwana mama Maria oh! Eh! Toleka tokota approche kota boya boyebele venez nombre tosabone biso nyonso na Pedro production grace TV ya mubimbani eh, yo nani yo nani ozanga kolanda Pedro production grace TV nzela molai bemisio nyonso eza na kati eza kaka bateatre te bokoto makambo eza ebele bokomona oyo bakotanda yango wana makambo eza ebele na pedro production grace tv nabungi balobi abonnez-vous massivement massivement to s'abonner neti nga na s'abonna yo mpe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner eza ngo mpasi te mpona kosabonner omoni ka nde écran kaka nde otika mosapi no oyo totikika Yaka dodi kaka na omona ka ebimeli yo. Babi to s'abonner. Pedro production Grace TV. Babi kuna bomona ba gag ya kitoko, bomona ba émission, bomona nyonso bino boluka. Omona ba acteur, ba actrice oyo bolukaka, oyo bomona bango soutena ba oyo bomona bango. Biso nyonso tomonana kaka kuna. Babi awa i to s'abonner en team Talioko. Biso nyonso s'abonner. Luya, luya. Aluya kutala luya eluya luya aluya kumona luya bandeko mbatasala alobi boya boya kutala boya kumona tokomona nini epe tokotala nini tokomona yango wapi na pedro production grace tv pedro production grace tv kuna hmm, biloko nyoto ezali théâtre bagag baémission politique baémission politique baémission footballeur baémission balador nyonso tout okokuta na kati ya grace production tv ndeti nga mbatasi ala sina sabona kala epe nga moko sia kakawa.